Mbabini ya ba opozisyo ya ni bakufa bangu bako siya kukufa kaka. Mangana bi makambu wana te. Kako lobi ba opoza bako? Bakufa kufa. Italinga ite. Ngayi nazo deklare nati ya kimia bazo ukanga ite. Kaba marse pamba pamba pamba. Bino kwa kuhuwela kaba nto oyo pati oyo. Pati zye pazi ringe kukani ofisa pati. Omone na mkirini ba nefisa pati ya politiki. Soko ba yiba bumana babumana nini na bangu. Yango omoni. Lumumba keko zwangai na nzamba kuna ya este na sali 45 ans ndina bimaka na 2005 ozalaki na nzamba 45 ans 45 ans obandeke obikandeni nzamba yangati biloko yangati kuna yo kulia biloko te ngabe nganti na biloko te yulia bate bongo na kulia nina na stara susi obato bazo nyoko mabato bazo kufa pe na zo yobela na zo Nazo mana Biblia ezalo kula bakomela ka baindo. Oh, okay. Pe si mananga zoko na kei. Si mananga tous les Congolais. Tu la oya gonyo bankombe ya Nzambe ya kufi. Olo bi kombe ya Nzambe kufi. Wana soko kei. Soko na kei. Mutu nyozo ya kubenga Nzambe ya kufi akangi nini? Okay. Bongo bato ba Nzambe la Jésus. Yeah. Jésus aza kombe ya Nzambe te. Kombo ya mwani ya Nzambe na luposu pembe zaka Elohim Jehovah Emmanuel. Bakoko na iza lakande meleke na sedeke. Na sedeke. Bo Jezi wa anana na abota ye. Sobo zuye Elohim Jehovah Emmanuel mutu aboti ye za linde Maria na Joseph. Me yo Jezi wa anana na aboti ye. Mba mai mai. Bama sango tu ba mai mai. Mutu alia ngo avimbi lobi lobi. Makile zili mai zili ba iku zwa mai amindele batoboli yo po batoba kufa nuki nuki. Bo ngayi na sala biloko na bimisa. Ngayi ni nakubimisa ba mitu klasik. Nakubimisa pe bile ya sik. Nakubimisa ba mabele zwa mwona yo. Bakoko na binu tu ba kufa ba si batonga bandako. Na asia mabele. Na ba gudro ba balabala tu ba si batonga. Itika ligaga na beti ngengele. Na beti di lobande bango babimi. Mais Jésus, j'étais intérieurement la souffrance uniquement au sauvage. Dieu, États-Unis, Dieu c'est domination internationale Europe unie. Banco komi balé au basali Adam na Eve. Adam c'est l'administration États-Unis. Eve c'est évangélisation Italie. Ne ba kosi bantu. Bible. Bible zali bouquet imaginaire pour bouleverser la loi d'internet. Paradis terrestre en vieux kozala zute. Paradis terrestre zali nde mabele nyoze kozala goudro yo de bakate. Ba mituka nde kota mwana mabele. Suko paradis terrestre ango koya mu koloni. Nzamba alobaki na kuya. Tango na kuya na mukili liboso na kopesa bato bomo ya siku. Ba mai mai. Ba masango tu ba mai mai. Mutu alia ngwa avimbi lobi lobi. Makile zili mai zili ba iku zwa mai amindele batoboli yo. Po batoba kufa nuki nuki. Bo ngayi na sala biloko na bimisa. Ngayi ni nakubimisa ba mitu klasik. Nakubimisa pe bile ya sik. Nakubimisa ba mabele zwa mwona yo. Bakoko na binu tu ba kufa ba si batonga bandako. Na asia mabele. Na ba gudro ba balabala tu ba si batonga. Itika ligaga na beti ngengele na beti lilubandi bango babimi. Yango zoko mwena ke na kukiko za la teke na ngai na guvernema na ba mindele guvernema zo bimiza masangu na hii mindele ba zo bimiza ya bango ya ba ende ya mabena pe ngai njambi na bimiza ngai na bimiza mituka na ngai guvernema zo bimiza ya hii te Paradis terrestre en vieux kozala zute. Paradis terrestre zalinde mabele nyoze kozala goudro yo de bakate. Ba mituka nde kota mwana mabele. Suko paradis terrestre ango koya mu koloni. Nzamba alobaki na kuya. Tango na kuya na mukili liboso na kopesa bato bomo ya siku. Après bomo ya siku na kusambisa mukili. Après kusambisa mukili bakufi bakosekwa. Après bakufi bakosekwa na kokomisa mabele paradis terrestre. Soko na sisi kokomisa mabele paradis terrestre ndinga na zungi.
wana mission na ngai yango. Sikoyo président de la République Fatih Beton azana mboka Chine akende kokutana na président chinois. To simba ke rendez-vous na bango bien raconte na bango wana changement moko ko ya na mboka. Chine kuna aibi secret. Chine kuna aibi secret. Atani ngi ba kiyan. Président Chine ba sa izo ko 2 jours 3 jours ayamba bangote. Ponani azo ba ke kulutu ayi. Il faut aller bisaeli kamu moko munene. Nokola mikanda na ngai na tindela ka ancien secrétaire ya ONU ba ki muna za chinois. Ba ko yebisaeli ke yo avoir à cause biso est-ce que kamu moko za na mboka na hote. Ekoza lokola mau ninga gele ko yebisa mubutu. Abi mubutu zonga nanu bokende nanu bobala na bapigime ndi uya na ya koyebisa makamu uyu ya tango retour à l'authenticité tango ye ayi ayi koyebisa babomboko te mau na kei pai na ye mau ake koyebisa na yo dikambo uyu yina koyanula yote kende nanu binu bobala na bapigime ndi uya na ya koyebisa ndi babomboko batomboki ke yo bizo bokoko na bizo to bana kana bapigimete nde mawo aye bisayo nziko moni mubuta iko tombokela babumbuka to bingana za chef de l'etat binu boko lo belanga bo ndingi ni nziko mubuta yaka kotombo na ninge bake ikuna president wana akoye bisabango likambu moko oyo mwaye ba basale la ngo ezate pona na bango kuna ba chinois bazo ye bangai ke soko to ke kuna lokula lumumba alobaka tanga abengani minde ye azizi ko bengana mindele alobie na bengani mindele mabota ba mindele mususu ba kozonga lisusu bele kolek kozonga ba kozonga ba kuya kokota na file mwaye a kozonga lisusu kozala te po lumumba alobaki ke na ke kozwa tata après 45 ans na kuyana tate longo yango moni lumumba ke kuzwangai na nzamba kuna ya este na sali 45 ans ndi na bimaka na 2005 ozalaki na nzamba 45 ans 45 ans obandeke obikandeni nzamba yangati biloko yangati kuna yo kulia biloko te ngabe na tina biloko te yulia bate bongo na kulia ni na na stara susi o bato bazo nyoko ma bato bazo kufa pe na zo yobela na zo na zo mana biblia za lokola bakomela ka baindo po mukanda moko zo lo bake ile ma zo bana arrive a tata tangu zamba kuya bato yango bakotala kazi bakomona te bato yango bakoyoka kazi bakoyeba tina te wana biblia ndi lobi mais biblia za biloko mindele jésus olingaka yete lobi za mundele pourquoi yo zoe ba biblia bango tu bazali ba prophète onga na sala ka bango jésus prophète ye za prophète elohim za prophète to za na ka zo lobi elohim et na zo lobi jésus jésus ndele jésus za soda jésus za ange jésus na ebi jésus na ebi na compte ya ange okay. Yango moni ba européen ba funguli pays na bango continent na bango babengi Amérique, Italie, Angleterre et Allemagne, France pour babebi samuki. Mais ba Colombo kala le poisson pembe ndengo uti ko loba makamba ba pigme. Biso vraiment ba bantu ko bala na ba pigme ezalaka moi bien te. Est-ce que yango vraiment eza motindo oyo président chinois a kotinda biso to bala na ba bantu eza pe malamu. Na lobi mau ndi ayibizaka mubutu mais ninge pe ba président na bizo ba kekuna ezali na condition moko président ya Chine akoloba po ba président ya Chine ba chinois ba yibi dossier oyo malamu ba yibi sikoyo boye kobala na na ba pigme le roi yo nzambe eza na olisumu te makambo ya makobala eza ezuzu te ba ungana eza na posa kaka na longola bitumba na tia kimia po na pambola mokili sili sikoyo bitumba ngo kolongola kotia kimia eloko nini ezozanga yo po longola ngo me nazo lobela chef de l'etat nazo lobela gouvernement bango lokola pe bazo yoka ngai te nazongi na ngai tango nazongi nde bamona conséquence
na conséquence wa rende bagwa ko yeba ah te salere mesigo soki zongi okende wapi nzambe zanga nzambe zanga soko na zongi bobo landa ngai bokomona ngai zuzute pe sima na ngai soko na kei sima na ngai tous les congolais tout la oya golo ba kombe ya nzambe ya kufi olobi kombe ya nzambe okufi wana soko ikei soko na kei mutu nyozo ya kubenga nzambe ya kufi akangi nini bongo bato ba nzambe la ba Jésus ka ya Jésus aza kombe ya nzambe te kombe ya mwana ya nzambe na loposo pembe zaka Elohim Jehova Emmanuel bakoko na iza la kande meleke na sede na sedeke bo Jésus wa nana na botaye sobo zuye le ime Jehovah Emmanuel muta botie za linde Maria na Joseph me yo Jésus wa nana na botie botika kombe ya Jésus ya mbo ya yagi ko domine Jésus j'étais intérieurement la souffrance uniquement au sauvage Dieu États-Unis Dieu c'est domination internationale Europe unie Bangkok au Bimbali au Basali Adam na Eve Adam c'est l'administration États-Unis Eve c'est évangélisation Italie de Bakosi Bantu Bible Bible c'est le bouquet imaginaire pour bouleverser la loi d'internet so vous êtes la Bible à bateau Bakoyoka na kate Bakoyoba ka penja mbete ka kuswa na butu na mui wana Bible so vous êtes en so vous êtes la Bible au moins dans l'ombre bien bien les pauvres qui ne zate ce qu'on a eu quand qui est mort aux olives olobi au kobo ma mangomba nyon so au ezana mokili ba église nyon so kobo ma bango bato baza pembeni ba kima au kobo ma bango poani elle a quoi les alliés na lingombe écoute à la mort so vous bini bozé sala mokite catholique bazako lo banini nye troisième république tokotika la loposo moko ya mundele tokotika la mokonji moko ya mundele tokotika la lingomba moko ya mundele na kasi ya 666 kibangi pazo lo ba kibangi ze oye oye kibangi ze oye oye troisième république tokotika la loposo moko mokonji moko lingomba moko mukili mubimba yango mwenye tumbaye za yali zali sisi et Balouki 9. Pour chiffre 9, c'est à Baïndo. Chiffre 6, c'est à Mundele. Ok. Il y a un peu de choses qui sont là. Si vous avez besoin de la Mundele, vous avez 666. Vous avez besoin de la Mundele. Vous avez besoin de Kiti. Vous avez besoin de la Mundele. Vous avez besoin de la Mundele. Vous avez besoin de la Mundele. Attendez, vous avez besoin de l'État. Vous avez besoin de la Mundele. Vous avez besoin de tant que les rebelles ne sont pas coupés, ils ne chef de l'État, il ah, l'église est tout posée, il a vu que je ne suis pas là. Tout le monde a dit que je ne suis pas là. Quand l'opposition est en bon cannabis, ndenge bazo sala ba marche lelo j'espère que marche ezala ki na Lubumbashi bazala ki pe na Kinshasa bato bazo kaki bazo déclarer Seni a changé bureau, bazo déclaré congolais azoli a bien té, bazo ça ba revendication. Côté la opposition wana vraiment to espérer que lo komoke ko bima kuna koko. Élection na numéro 1 exacte. Makambo ya bini. Makambo na exacte. Ya mi balé makambo ya bini ba opposition ya ni ba kufa bango ba ko si a ko kufa kaka. Ngana bi makambo na té. Koko lobi ba opposa ba ko. Ba kufa kufa. Itali ngai té. Ngai nazo déclaré nati akima bazou kangaite taba marche pamba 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 biluka kuwira ka bantu oyo parti oyo parti je pas de ngé ko kanef sa parti omone na mukini ba nef sa parti a politique so ba yiba boma na babu mana ningi na bango ngai na ndini te election pe ko za te pou ko ya bazou ti ala kate so na ke election za isute bongo ba konjo ba ko kamba biso vraiment comme on a ba ko kamba omonye dibana lo bala malam so go arrive a zambe a bakoko so go bino bobo iko ya mazambe a bakoko numero 1 Kinshasa e ba kongo e restera désert botala yo zo bizana mutuna ya kibango ni mutalo baga makambo za kibango so go arrive a zambe a bakoko bo ya mi zambe a bakoko te Kinshasa et Bakongo restera désert.
Quand nous avons mon aluyenge au Kotawa, gai na lebela gabino anva, bitumba ya este kuna gouvernement, buta la capesime à Mukongo. Lelo maloba na lubaka, butia kanga intim, sima Mukongo yango anebi. Pumba na mona kama kamba anva, anva na lubi, luko abino boyo kinga ite, so nazo kendi, election pe kusali mate, gai na kilaka mukiri. Ngani na salaka biloko nyoso butinga ikate bo zetumba uyage tumba po ubigiza batu soko monike itumba ngwe za makazo zongi masi anariere nzambe pia zonga wa masi anariere na kuzonga masi anariere kuzonga masi anariere puna lila na kulila mukirika mbala moko ngani na ikati na bana na sali bangu pe babui kwa mbangai na kulila baoba iba kinga bakutika. Voilà, mesdames et messieurs, te comme vraiment na souka ya émission na biso ya Mokolomolelo. Koko, te comme na souka. Liloba na yo vraiment ekozala nini na bato nyoso bakolanda biso na monde. Eza pe na bato msusu balobi, baza na poto, baza partout, bazo biso lukela biso koko koko yeyo. Soko za na bezwa koko benga biso na ba numéro za affiché wana te repesa o numéro na ye ya secrétaire na ye okosola na ye akoyebisa o makambo nyoso pona bato ba ko bela koko basala nini po bazwa lobiko tango nzamba kiti ba malade nyoso febim ba catastrophe vibim makambo duve njala bitumba mukili mubimba ndio moni arrivé en Guyana na kuweza na mapenzi zao mna ba malade ki so ba yambinga ba malade elimu so ba yambinga njali zili so ba yambinga kimi ekoti luko ya bazo ya mbangaite bangoni bazo ba ke bato bakufu zuka ndio biloko bazo li ya mindele wa kala mingi te kubalukila ba po biloko ya mindele mingi zo komisa bana na minene nani biloko wana nani nge bazo pakula eko baluke la bango bakoye mezu na mukirite po biloko wana mundela na susia re kipere kungu soko mindela bake ko zuwa zuwa wana ba president afrique ba soda pays afrique ba mindela bazo ya wa bazo ya po ba ya ko beta genocide bakolinga ba mona kongolete kaka binu bato boke ko zuwa bango nde bakosala binu mabeli boso. So ba sali binu mabili bozo ndi ba ikutala ba population ko bomaka bango moko moko. Yango zo mona makambo yenyezo mundele mundele ata mubutu. Mubutu azaka zoko koko moko apesi boko. Ifuka ka boma mutuwa. Mundele pe so ba sali ni mutu kontra. Akulinga ta ifuka ka ya sala o mabepo kontra etika. Donc ndenge ba soda EAC ba za na mboka na biso malgré contrat na bango vraiment comme na suka Sadek pe ba bazuria déjà ndenge bango to bengi ba force étrangère wana eza mabe koko kongo etali magamba munduki te na tinda galo momba za ki leta bengana mindele azole bana ese mindele bazoki ngamo ko tata momba bina ke ko zwa tata ngayo na boyi makamba ya munduki tango binu bozo ya munduki bozo luka kufa binu moko bozo luka mbuke kufa nga yona pona nini mese le journaliste mutazo beta tulu bo mekangaiti bo pezi nga mikanda ke nzambe ya bakoko yole eta bo pezi kape ba docteur mikanda ke no yole za docteur docteur azo sa ba operasyon ba mzu bo pezi abango mikanda ke uza nganga kisi azo sa pe misala nganga kisi mzuzu wao pasteur azo sa misala pasteur. Bonga nzambe mudunyo za taza libumba ata alinga kufa abinga kanzambe nzambe angonga yoyi bopona ni gouvernement bapeza la ordre tegebo luko ya tepeze gwe mikanda la giza bizo preve poto ndi maeso ya lege wende njambi pona ngai ka gouvernement amunene gouvernement amoni bo bengi bengi ba soda ikome bele nde na kola kisabini ke na zo benga na barebele na minute mu wana ndi boko filmi ke zambi ya kitina nse. Voilà bato oyo baza kolanda biso bino nyonso bato bolandi biso ce que zu vraiment message yo ba ko partager ngo eza vraiment important et koko alobi aza na capacité ya kosilisa ba trouble nyonso e koleka na monde pe na Congo précisément
na minute mukia ekosila. Merci na Tata Sunda depuis Genève. Tika ete nzambe bakoko a bakisela yo ebele. Tata Sunda toza deja na Villa Mbandaka. Salaga ndengo salaga mo appel toko ya toko kutana koko boko solo la eko sala vraiment bien. Koko toko mina suka. Liloba na yo ya suka ekosani. Liloba na ya suka na sengi gouvernement atika contrat ya ba mindele na contrat ya ba pays africain batika ba soko bazo ko bakaka nyango boko perdre Congo na sengi na gouvernement ngai nazali nazo beta tolo ngai muta kubunda na ngai zate ata etazini akuzana ngai fasete ata chine akuzana ngai fasete ata ira akuzana ngai fasete ata erisese akuzana ngai fasete yango nazo lebake batika bantu wana tala ba depaze obozo futa ba mvyo depaze obozo benga bango baya kuzwa to ba minere baya te biloko wana bazo ya kuzwa ba minere te meloko ali bozo ba ko récupérer Congo yango nazo lebake batika kontra wana ngamo kona sisa gere ya Congo mobimba Afrique mobi pokimie kota. Voilà, mesdames et messieurs, ça ne finit pour aujourd'hui. Ceux qui boulandé biso tina souka bopesa merci na équipe mobile ya tolo bela Congo toko souka na ville Mbandarate toko kende partout toko tambola vraiment na province à Équateur. J'espère que depuis lundi toko bandade ya kokota na kati toko laxabino Équateur ezanini ba biloro nini ezalaka na Équateur ndenge ba équatorien ba profitaka vraiment na kolia bio toko laxabino makamu nyonso. Bopesa merci na maman Nana Mbombala, maman des orphelins. Merci beaucoup na lisungi ozo sala pona émission yo et tambolaka tambolaka. Merci à l'honorable Diye Banza Londolongu ya soso pembe mwana suka mokolo mboka toza déjà na mabele na yo mbandaka na biso ne tombera jamais asubel balobi sortie officielle les osale makala mingi te adhésion moko mosenga vraiment na bana nyonso ya ville Mbandaka boya ko sadere na Asibel oyo et comme matombwa na mboka na biso. Merci na Rossi Bonzanzo mtwazala ki derrière caméra. Merci na bino nyonso, merci na bakoko nyonso. J'espère que boyembe la biso moya suka comme ça to kabona na bino.